Bienvenue mesdames et messieurs dans notre rubrique du jour Écho de l'UDPS. Napesi bino mbote mingi bana ya Congo, bandeko na bino na biso na Kisasa, bandeko na biso na Kisasa napesi bino mbote, bandeko na biso na Katanga napesi bino mbote, bandeko na biso na Mbujimai, bino nyonso tu na Est, les deux Kivu Maniema, Kisangani, Équateur, topesi bino mbote. Boyebi to mesani bo na ndenge bo moni na ba émission oyo tikolekana tozo sala ba émission pona ko conscientiser pona ko lamusa mwa mayele oyo bino bozalaka nango ya kosunga ba oyo balingi mboka etambola elongo oyo ndenge bino bo lingi na pesi bino mbote na kombo ya parti na bino oyo bolingaka oyo ememela bino ba nouvelle pe basangwa kitoko parti na bino eza bongo UDPS na kati ya eteni oyo tobengi Écho de l'UDPS mosala na biso bino nde mutu bopesaka biso yango mosala na biso eza kopesa bino ba nouvelle mosala na biso eza kosolola na bino tosala ba analyse na ndenge longobani na situation ya bokambi mboka. Ndenge boyebi masolo ezobetama eza pona dialogue. Masolo ezobetama eza dialogue oyo ya lokuta oyo bozomona te. Masolo ezobetama eza dialogue oyo peuple congolais alingi komona na fin ya décembre oyo 2016 mokonzi ya sika akota na ebonga ya kibokonzi. Po oyo atoza na ye mikolo oyo o toza na ye tozalaka na ye depuis 2001 a bénéficié 15 ans ya pouvoir. Mais biloko misatu na vie na bomoi na bino bana ya Congo etikali ko changer te. Biloko misatu wana eza nini? Éducation. Na benyango kelasi. Pour éducation, yango nde mutu esalaka ke jeunesse a lobby eyeba komizwa en charge eyeba kosunga pe ba oyo ba parents basali pona bango batanga kelasi. Est-ce que bana na bino bazokende kelasi malamu? Bofutaka kelasi na bango ndenge longo bani te. Eloko mibale. Santé. Ndenge balobaka na lopoto la santé n'a pas de prix. Congolais sont aucun na hôpital. Aucun na mama ye moto na polyclinique moko boye. Est-ce que monganga asungaka yo ndenge longo bani soki mbongo ezate? Eza pe faute ya minganga wana te. Pour l'état mbongo oyo esengeli batia pona bolamu ya peuple bazokotisa ngo na baposhi na bango moko. Ya misato mosala l'emploi. Boyebisa biso na 15 ans ya pouvoir ya Kabila misala combien basi ba memeli ba parents na bino bana changu bana lukunga bana moamba bana funa boyebisa biso biloko na misato soki bomoni yango ebongi te elingelo ba gotikala pe ko bonga te pour 15 ans ezalaki kutu ebele koleka po basalela yango. Mais Kabila na baninga na ye balingi basenga lisusu mandat emi prolongé. Biso UDPS, biso bana rassemblement, tokondima yango te, Etienne Tshisekedi esi alakisi nzela ya kolanda. Mais kasi pona lelo, na linga na banda kobeta sete na eloko moko po na sepeli mingi na ndenge mwana mboka mubundi bitumba munene oto bengaka Rangers biso bana poto oyo pe na babengaka national Félix Tshisekedi asali biso esengo mingi mais tozozela pe émission ngo ebima ekobima certainement déjà bokozala bomoni vidéo oyo na miko ndeko Eliezer na sepeli na biloko ebele mais tika na insister kaka na biloko mibale oyo abeteli sete na ndenge longo bani batuni ye likambu ya accord moko boye conclu entre UDPS na PPRD na facilitateur oyo akoma na ye complicateur po akoma na ye kobina selfie bilengi ya Congo esi ekota ye kojo lokola asalaka na ye mpo na service a Kabila alobi ete accord moko ezalaki conclu entre UDPS na PPRD bayokanaki
que Kabila continue, biso tozwa primature. National Rangers, Mobundi Monene, pour na parti na biso, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a lobby boye, a pesi a Tchebino au défi. Ceux qui boza mibali a solo solo, Kabila oza na armée, oza na police, oza na service secret, oza na misolo ya l'État. Bobi misa preuve. Preuve obino bo fabriquer te poto koyeba yango. Bobi misa elembo o eza kolakisa ke mwana Kongo soko azwi mukanda atali na miso ya ye oyo nzamba kelai na yango akoloba ya solo UDPS na pe perdre basinyaki accord. Mais tinenge bomoni bimi boye ke mwana mobali mobundi bitumba monene Félix Tshisekedi abimisi yango eza pobo comprendre que alingala kisabino lokuta ndenge eyaka mbango na ascenseur pona bato ya Kabila na yemoko alobi soki bobimisi ke preuve ezali ye Félix Tshisekedi atiki politique akomi kosala makambo mosusu. Alors na ndenge boyebeli national Félix Tshisekedi alobaka mingi te mais aza mutu asalaka makambo na nzela elongo bani yo esiko vandi wana na ba pièce oza ko créer à tout moment okanisi ya solo penza ke Congo ekondimela bino bomeki o bomeki boloba o boloba lelo baye komona dialogue nini oyo Tshisekedi abanda ekoluka bandakala pe bato lokuta ba monani baye bake kokota dialogue wana po bakosa biso te tokoti dialogue wana po toyeba ya solo eloko nini yango balingi oboyaki yango oke kokota yango mawa mingi mais tokozongela parti wana eloko mibale national Félix Tshisekedi abeti sete na likambo ya permanence oyo bakomi kotuna ba problème permanence ya UDPS bosombi yango ndenge nini. Mais mes chers amis, s'il vous plaît, soyons un peu sérieux. En 34 ans de lutte, 34 ans, Mibou 34, 10 ans, 20 ans, 30 ans, 34 ans, Oboyebi parti na bino ya monene, UDPS, ndenge boyebeli yango, lopango wana esombami mpona ba militant ya UDPS batu o bayaka na ba réunion ya UDPS baya kozwa basango esombami mpona bango. Bokanisi vraiment en 34 ans vraiment Tshisekedi na UDPS bazalaka na ba partenaire te. Bokanisi penza que mbongo kosomba lopango wana ekozalaka ke uti pa Kabila. Bandeko oya ngai pochana numayele na bino esiko elongo bani bovandisa pena bongo nango na ndako na yango o nzamba kelela yango bovandisa pena bongo na bino na ndako oyo nzamba kelela nango elobi na motu bozwa bongo te bokitisa yango soki na se ya makolo bozwa bongo te bochango na sima mokongo bozwa bongo te bofina yango bocha yango mai ya pamba po ebeba bosalela maele na bino po bino peuple congolais bino nde mutu bolakisaka nzela ya kolanda bana kisasa bolanda bango te wana ezalaki bongo oitali mobundi monene national Félix Tshisekedi tosilisi nanu masolo na ye te na ba émission mosusu ekoya tokozongela masolo na national Félix Tshisekedi toza wana mpona kolongola ba piège nyonso tu ya mike obomonaka na internet ya batu bazoloba po soki ere moko bangungi na banzinzi mususu totiki bango baloba basui biso keba tokoya kozwa malaria eke soki toswanye malaria wana mabe ekomema biso na liwa yango wana omoni biloko misusu il faut koboma yango makelele ya nzinzi na makelele ya ngungi faut kobomaka yango nde mosala oyo tozosala. Communication politique autosala ngo pona ko respecter ba militant na biso na peuple congolais. To lobite Congo mobimba baza ba militant UDPS, mais la majorité bazala batu balingaka UDPS. Wane zalaki bongo pona lisolo etali national Félix Tshisekedi qui est au front, qui se bat corps et âme pour continuer le travail de la dynamisation de ce parti ensemble avec tous les collaborateurs au sein du parti, notamment
je cite, le secrétaire général jeune et dynamique, Jean-Marc Kabound à Kabound. Nomination na yo kaka, tellement koza jeune et pesi mon pepa si kana courage na ba jeune ebele. Ezande bongo. Makasi na yo, nzamba sunga yo, na tâche oyo zanango ya kokamba parti monene lokola UDPS. Na likambo etali sujet mibale o na limina sola na bino. Eza bongo sujet etali ndeko Vital Kamerhe. Pona nini? Po ye akolemba te. Akolemba te koloba, akolemba te kolekana na TV to kolekana na ba émission. Alors lokola ye aza bongo biso sko tokola kisaheke. Toyebaka na biso koloba, mais tolinga kolanda bilanda landa te. Ya liboso na moni video moko Vital Kamerhe abengisi ndeko Jean-Bertrand Ewanga, abengisi ndeko Claudel Lubaya, abengisi ndeko professeur Mbata, si je ne me trompe pas, batwana misato baza ba ténor oyo babandi na ye UNC wana ozobozo yoka. Balongwe. Baza lisusu na posa ya kotikala na parti oyo bango bakanisaki ke ezali ya solo parti eko mitia na molongo na pa parti minene mususu monene lokola IDPS baloba ke non dialogue wana Kabila tokokende yango te ye alobi te il faut kokende kotala komona na miso. Mais secrétaire général na yo monsieur Jean-Bertrand Ewanga alobi yango clairement toyoki balobi tokoki kokende na dialogue oyo eza piège te. Soki secrétaire général na yo alobi bongo yo moko président ya parti ozoko ta doute ya piège te toyebi ndeko Vital Kamerhe piège wana oyebi yango ndenge ezali parce que ozalaka pe mutu oyo bandaki ko créer ba piège wana contre opposition tango komelaka Joseph Kabila livre né à liboso. Pourquoi j'ai choisi Joseph Kabila? Yambalo yo olingo ebisa biso nini que olingo komene livre ya mibale. Pourquoi est-ce que je suis en train de détruire l'opposition pour que tu puisses me donner le poste de premier ministre? Na bandeli toyebi ke oyebi ba piège ya Kabila ndenge ezalaka po ozalaki moko ya bandaki kosala ba piège wana contre opposition tango bandai kolia na bango. Lelo okozolia na bango te batindaki yo mission na kati ya opposition pour détruire bamoni kozokoka te okomi sikoyo kosala yango na ndenge moko bayeba ndeko Vital Kamerhe toyebi ke okomelaka Joseph Kabila livre ya liboso. Pourquoi j'étais choisi? Pourquoi j'ai choisi Joseph Kabila? Oye na opposition obosani kokomele mukanda ya mibale pona koloba j'ai choisi de te quitter parce que j'avais cru que tu étais un bon mais tu es un mauvais. Voilà na pesi au titre yo mo opona mais c'est déjà trop tard pour to bengani yo déjà na opposition. Je me répète, to bengani yo na opposition. Toza na fongo la ya kofongolela batu porte ya kota na opposition te pona kobima na opposition te. Mais kasi yo to bengani yo oza sous opposant te pe ozalaka na yo pe opposant te. Déjà si on promettre Kabila okomele livre mi balé. Pourquoi j'ai décidé d'aller dans l'opposition et les détruire pour ton compte et je reviens vers toi? Na komelo livre mi balé o salanga premier ministre. O komango lobby, merci d'avoir fait de moi ton premier ministre après le dialogue que tu as convoqué. Je te donne ton glissement et le troisième mandat. Il faut na tchao na poisa. Toi ebisao clairement. Ma intention na yo. Donc, au ici Claudel Lubaya, au ici Jean-Bertrand Ewanga, professeur Mbata pour Ola Kisabatu, to Kabwani na Bosolo na calme nyon surtout. Je connais, on connaît comment est-ce que vous êtes un séducteur. Vous êtes un séducteur, on le sait. Et ça va qualité aux anango, mais séduction, na yo, il faut ça l'ango, na nenge longo bani. Ngai, naza mwana ya UDPS, naza koko politique, petit-fils de Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Bayaya nanga baza lokola ba Félix Tshisekedi, na ba mikolo mususu na kati ya parti. Yo koki koya koyebisa biso nini? Na koki ko finga yo te, na finga te po éducation politique on na zwa et pas grand-père na ngai na politique Étienne Tshisekedi, na ba conseil o bayaya na ngai ba pesa nga lokola Félix Tshisekedi, ko finga ka mutu te. Bimisa kande vérité, vérité mutu ekosala ke mutu ayeba komi expliquer.
yango na kofingaka yo jamais pe na kofinga pe mutu mususu te tokozongela yo chaque fois kosala vidéo yeba yango ata naza ngungi na misu na yo bakongole mususu bazoyoka na kobandaka kaka kobimisaka yo na poisa toza na dossier na yo mobimba baentretien na yo na Honoré Ngwanda tout ce temps bando ya na poto bokutanaka na bino osololaka poto ebi ke Honoré Ngwanda roule pour Kengo wa Dondo et il est soutenu na Bamokolo et tous les autres moboutistes tozongela yo kobanga te on va pas vous laisser le champ libre trop c'est trop. L'UDPS n'a plus le temps de vous regarder comme ça parler. Parce que plus tozoti kabino boloba, ba Congolais oyo peut-être ba comprendre makambo susuté ba kokanisa lokolo zo yebisa bango vérité. Nzo beza lokuta. Lokuta na yo ekotite. Ekotite lokuta na yo. Pardon, ekotite. Kende beta masolo no ama yoto na dialogue ya Kojo Kabila. Total esike comme mabino. Mais kasi. À partir du 19 septembre, Oyo, Bokoyo Keloko. À suivre. Yami Sato, na parcourir ma vidéo, na parcourir ma intervention en bateau. Na koueline de Komoko, il faut na solana na ndenge moko ya calme. Bon, ayebi nga itenga na yebi parce que comme ministre. Ce qui est la ministre, te na nga pe na yeba ete, to nga pe to yeba ete. Ndeko, ministre ya sport ya jeunesse, Denis Kambai. Ndeko nako lobate keza mabe osala o lancer appel na papa Tshisekedi. O lancer appel na Ndekono ya Makila. Ndengo lobi yango na vidéo osalaki na Félix Tshisekedi. Mais nga petit kana lancer o appel. Oza kulutu. Problème ezate. Oza ministre à sport. Sport pe ministre à jeunesse. Oza mutu moko oyo programme ya éducation air baza ko sala yango ezo traversé par ministère na yo. Oza mutu moko ozala mutu moko o concilier batu donc o tiaka batu ensemble o la kisa batu nzela kolanda. Ndeko ministre Kambai nga na finga raté. Na otikala rape ko finga te mena lobaka ba vérité. Ba vérité oyo ko sala ke congolais ayebake IDPS etambolaka toujours depuis bakela yango na bosolo et monani na makambo ya dialogue. Ndeko ministre na komaki yango mwa ndambo pona na bunga bunga te mais eza biloko mibale misato. Omoni okoki kofinga jeunesse congolaise te ke eza ba jeune oyo mutu esalaka te. Ba jeune ozo finga mutu esalaka te wana. Apparemment, mitu na bango ezosala. Soki lelo bakomi na niveau ya kosala, ba revendication bango bazosala, eza à cause ya ndenge bino botambusi mboka mabe. À 25 ans, à 20 ans, à 28 ans, bazana misala te, fiancé te, mwasi te, bakoli bongo, ba parents na bango ba futi la bango classe na pasi balobi ya turoyo diplomatie to boité mais biso to kosala ba action okoki ko telema ofinga bango te zala na message moko ko faire changer bango à vie mais ça peut pas si pour faire changer bango à vie ndeko ministre pe na yo kiyo na langage moko ya menace na lingi na yeba expliquer na nubiso elingi loba nini ke na lobaka na nga mingi te nga ministre Denis Kambai mais natambolaka 24 heures sur 24 na kin oyo bato bayebi pe nazalaka na banzoko yanga betango nanu na poisa banzoko ya yo elingi eloba nini donc soko olobi yo mpo yindisa osala nini banzoko yango banani bakuluna bato makasi to nani oza ministre il faut na monoko na yo Kulutu Denis Kambai, ba propos na yo ezala ba propos eza ko éduquer. Parce que sport oyo zomona oza ko kambawana eza éducation. Eza éducation sport wana zomona. O ba joueur à léopard, ba joueur à boyer, handball, o ba natation, ba athlète.
C'est une éducation, l'éducation sportive. Sport basalaka yango te pona kokoma voyou. Sport basalaka yango pona komi instruire les autres pour se défendre. Ba joueur à balle ba mi défendre pour la tête. Judoka komi défendre pour bambaye na sete. Basketteur a komi défendre pour gagner match à basket. Songolo pakala. Mais ce qui mutu or ya discipline ya sport wana aye ko attaquer yé. A ko ça la légitime défense. Et en plus de cela, Ndeko Denis Kambaye, ministre des Sports, il ne faut pas confondre de portefeuille. Vous êtes ministre de l'éducation, le ministre de sport et de la jeunesse, et non ministre de l'intérieur. Tikan de Koboshaba leka aye bisabiso, o yazana mona motunae. Vice-ministre d'État, le ministre de l'Intérieur, Bochab Évariste, il y a un plan où il y a répondre d'une manière adéquate. Yo yebisabiso oyo et sengeli koloba. Et tu peux corriger, moi ba erreur mususu bosa la erreur mo boleka na TV boye bate pona ni bozo lekana. Omoni na marambo etali Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Tikanga na ebisa yo boye. Na Sun City et loko yo ti koloba Tshisekedi arata bokondi ya Sun City a 1+4 kaka likolo ya ba opposition na ba radicalisme na mais muto swingai Ndeko Denis Kambaye muto swingai olobi oza juriste olobi otanga classe na koti yango doute te mais ndenge nini ozozanga capacité ya kosala ba analyse malamu na Sun City Tshisekedi arata bokondi ya 1+4 te. Tshisekedi andima unité nationale, mais a boya qui formule 1+4. Pour ça qui formule comme la biso solution te. Mazala qui n'a raison. En 2006, est-ce que Jean-Pierre Bemba na Kabila, mon kondi président na yo, babundi na kinwana babetani massa cité. S'il vous plaît, Ndeko Denis Kambaye. Napopesa yo conseil aux ministres et à sport, retourne mûrir tes capacités politiques à engager certaines analyses politiques incohérentes ndengoti ko bimisa yango wana na simana yango oleki na TV au lobby. Soit ali makambo Léopard makambo Simba. Problème est atteint okolo bana yo. Mais excusez biso moi mukie. La politique aux politiciens, la musique aux musiciens, le football aux footballeurs, que chacun respecte sa discipline. Vous pouvez être juriste, mais vous manquez la capacité de l'analyse politique de fait, de le projeter, puis qu'on explique à on a battuba comprendre bino. Bande qu'on a biso bolanda biso na mokili mobimba. Merci na ndenge boza ko komela biso bozo sala ba commentaire bozo pesa biso ba conseil ya ko améliorer musala na biso et nous allons le faire. Notre travail c'est de passer de parler de la politique, de communiquer la politique, de faire des analyses ensemble et de vous faire voir to la kisabino que ndenge mboka ezotambola eza bien, ndenge mboka ezotambola eza mabe. Bande ko États-Unis, Canada, Londres, Afrique du Sud, surtout États-Unis, Canada, pour les mboka minene comme de continent. Boboti bana kuna bakoli kuna. Bana wana oui c'est vrai bayoka lingala, mais baluka ba qu'est-ce qu'il faut faire pour le Congo? Yangwana na adresse à Kabino chaque fois, moi message moko na anglais. Dear Congolese living in Canada in the United States of America. It's all about Congo, the Democratic Republic of Congo. It's all about our future. We are a rich country. We have all mineral resources that can help us to take care of ourselves. But we have an issue, a big issue this year in 2016. We want the power to change and we want a new president and we want the election by December 2016. In few days,
The Independent Commission in charge of organizing election has to call all the bodies in charge of organizing the election in order to launch the action, in order for us to have the election organized in November 27. The incumbent, Mr. Kabila, and the system, despite the law, the constitution, they don't want to leave power. They don't want to leave in their office. They want to remain, they want to violate the constitution, they want to violate the law. While the law says that nobody can be president beyond 10 years. The term equals to 5 years that you can renew once. That brings you to 10 years in power as a president of the Democratic Republic of Congo. And you should organize the election according to what the Constitution says. America supports the Constitution. President Barack Obama supports the Constitution in the Democratic Republic of Congo. And we are pleading to you Congolese living there in Canada, in the United States, in Australia, in South Africa, in the UK. Think back for your country. Bring us back your support. And the country that brought your parent there in the United States, that allows you to be born over there, that made you American, you need to bring something back for that country. May God bless you. May God bless the countries in which you are living. We will keep on informing you regarding the matters of the DRC, the political crisis. Thank you. Merci beaucoup na bana États-Unis Canada. Tozana pona osala musala to informaka bino. Bobota makuna, me bolingi boye ba Congo eloko ni bosala pona Congo. Ba papa o ba mema bino na maman ba mema bino na États-Unis. Ba yebi eloko Congo esala pona bango parce que ceux qui bango Congo ebotaka bango te. Membele bino pe bobota mi na États-Unis, Canada et Afrique du Sud, Angleterre to Australie bisika bovandi te. Botelema. Bokende na parlement américain. Bosenga ete makambo échangé na Congo. Bosunga biso ekolo Congo ebonga. Na pesi bino merci ndenge bolandi biso. Toko solola. Na mibo eza koya na ba émission mususu pour na bonheur ya Congo. Merci na bato bazo soutenir biso na musala tozo sala. Merci na doyen de la fédération, M. Albert Chibobois, qui ne me lâche jamais. Sungara Makasi. Merci na ba soutien Makasi. Yabande konabiso ya IDPS na fédération Mobimba. Merci na Justin Mwamba. Na ndengozo sunga. Merci na ndeko Gimisho Wanjo Bitumba Oyo Bundaka na kati ya Paris. Pour na partie. Merci beaucoup na soutien na maître Mwalfo Mwamba. Bozao ya biso. Manseba Olivier Kachala. Merci na soutien. Na honorable na bo cité kombo na yo. Manseba honorable yo moko yebi. Nazaki na ndaku na yo. To solo laki. To benganaki. To solo laki. Merci na soutien. Manseba honorable. Omi yebi. Na sekipo na yebi ko rosekapé. Merci de nous avoir suivis.